Mais lelo toza koyoka lisusu bazo yebisa biso ke troupe ougandaise il faut ekota. Ah, mais eko bangisa, eko kamwisa mwa moke. Nazo yeba te troupe ougandaise ango ezokota. Na charge ya nani? Et puis troupe ougandaise ango toza na bango na no contentieux. Nano bafuta biso te na ba désordre bango basalaka. Siko to ko mituna. Ah, gouvernement pas lobela biso, a ko lobela biso te. Eza lokola lobi toyokaki Kagame lobi alinya financer construction ya bandako na est na 30 millions. Ah, ka Kagame biso tozone la ke Rwanda asala biso bakuzoma. Bande kolagaye oyebi mikate na poche ya ndoki soki bimi atoza na nzala kolia te. Bon me ko éclairer biso, bo éclairer opinion to yeba. Parce que les lobbies sont nyonso na kati ya Congo to koma toza ya kolamuka to luka to yeba eloko ni to sala Congo ekende liboso. Bande konangai eza passe. Uganda o azana ba nyongo na biso, Uganda o azana ba contentieux na biso abunda na kisangani ya boma bato. Kaka Uganda wana nda zotinde la biso troupe na ye eya po ya te. To mekana no kotala makambo wana. Botele mate po bokoma ba sanguinaire, botele mate po bokoma koboma, mais botelema, bolamuka po bobatela mboka, bo dénoncer ya mabe, bo dénoncer ba ya mabe o bazana kati ya mboka. Keba na mikate na pocha ndoki, keba. Keba na eloko zo na pocha ndoki, keba nango. Atoza na posa nango keba nango. Po yebite, po yazo lukali ayo, o yebite. On est là dans votre chaîne, notre chaîne, Mission Eka TV. Mission Eka TV. Nous avons besoin de biloko kitoko, ba télé dramatique. Il y a qualité, il y a bien, ba gag, ba missions socio-culturelles. Bon s'abonner massivement. Je dis bien massivement. Moi Alain et si na s'abonner qui na tongo. Ami bana na mboka tikankolo apambola bino et zawa bino prophète Eka. Oyo tomesana kosolo la biso na bino elongo o tomesana kosala ba analyse politique. Na kati na émission na bino Congo mon pays. Balinga bina ngai. Émission eza kaka potolo bila mboka na biso. Totala lolenge nini toko sala tokende liboso. Lolenge nini toko latisa Congo elambasika. Ngana yebi eloko moko que l'Afrique d'ici 2040 est dominée et qu'on late l'ambasika même et qu'on domine même babindele. Alors les autres ngana biso moko na moko to conscience ayeba ko telema ayeba ko tonga ayeba ko latisa esika ya zali elambasika. Mais lelo to kolobela tina na ba actualité na biso. O eza koleka na mboka bande konangai e eza kokamwisa o ezoleka na mboka lobi kuna toza koyoka ke tokomona ba troupe rwandaise ba troupe ougandaise bakoti bakoya na mboka awa na côté na est po bayeba ko travailler ensemble na armée na biso pona ko combattre ba seigneur de guerre ko combattre ba terroriste o baza ko sala bulu na est. Mais ezokamwisa moi mokezo sala moi passer kotala déjà que ce qui toko permettre les sous ma troupe ougandaise makota. Mais ba troupe oyo bangonde babundaka na Kisanganit na nutile loto zana na bapota ezali parce que mingi ya ba victime ya guerre wana ba victime ya pasi wana ya mobulu wana o ba troupe ougandaise basalaka mingi nano baza indemnisé te mingi nano ba répondant na ba problème na bangote to monaki kutu mama Denise bande konanga na mona ki na kati ya télévision na moni mama Denise akekutu ko chapa flair na batombi ya ba oyo bazalaka victime ba o bakufaka na kati na bitumba wana. Mais lelo toza koyoka lisusu bazo yebisa biso ke troupe ougandaise il faut ekota. Ah, mais eko bangisa eko kamwisa mwa moke nazo yeba te troupe ougandaise ango ezokota na charge ya nani.
et puis troupe ougandais zango tozana bango na no contentieux nano bafuta biso te na ba désordre bango basalaka siko toko mituna gouvernement pas lobela biso kolobela biso te balinga mi Congo eza na bosenga ezo la mbasika Congo eza na besoin kende liboso mais est-ce que bobanzi malamu penza ke kaka na banguna na biso wana nde bango tokotonga na bango lisu Congo ekobangisa na komituna na yebite lolenge yo po mituna eza kaka banalise tolobi kaka to mituna est-ce que ba Ugandais wana bango nde bakoko sunga biso kote wana kaka ba Ugandais bayaka babundi na ba Rwandais na Kisangani kaka bango wana pe sunde bakoya po bachate boye bisabiso ya solo toyebi na note bazoya kozwa nini lobi kuna lekaki tokaki troupe rwandaise ekotaki na est ekoti ebimi ekei nayebi te gouvernement ifo yebisa biso makambo yango ezosala babongo ndenge nini eza comme isi bolinga bopesa FARDC na biso mosala moko ya makasi alors tosungana yango tofandi toko nakotala nakoyoka bato mais nakomituna me au juste tokende wapi Congo mon pays tozokende wapi na yebite yozo yokanga yozo landanga yopo mituna Uganda tupo Ugandesa ya akota aya kosunga biso pona abenga na banani est bloc à est ezali ba Ugandais ba Rwandais banani bangonde mutu basala baza na sima ya kacha ba trouble wana kaka bango wana nde photo benda obi na utakota la chaîne na utakota l'émission moko émission le salinga passe ezalaki na stade moko na Rwanda na moni un général rwandais azoloba na monoko na mboka na bango azoloba boye alobi tobunda na kati ya Rwanda te tobunda na kati ya Rwanda te mais tobunda libanda po tobebisa Rwanda te mais tozana esika na biso kuna na ngambo esika tokenda kobunda tokenda obundaka kuna awa pe bafacilité biso lobi tozalaki okende na makolo na mituka mais lelo tozwi facilité okende na baavion bandeko na ngai mission esalinga pasi nabi bon biso tomoni ka avion ye po efacilitaka bato bakendaka bavoyage or bango baa na makanisi mosusu yango nga mpe bangisi te tokosala analyse to mituna siko tropo Ugandais wana ekoya ezaka mpo l'intérêt na biso bokeba bofungola biso gouvernement fungola biso eza lokola lobi toyokaki Kagame alobi alingi financer construction ya bandako na est na 30 millions kaka Kagame biso tozolela ke Rwanda asala biso bakuzoma bandeko na ngai oyebi mikate na poche ya ndoki soki ebimi atoza na nzala kolia te parce que oyebi te mikate ebimi na poche ya ndoki apeso ya bima lia yo lobi te po ngai naza makasi nalia te okolia te oyebi ka ndoki oyebi pe ke ndoki wana aliaki deja mwana na yo alie mwasi na yo alie siko ndoki wana lisusu oyebi pa aza koluka alia yo abimisi mikate na poche na ye parce que ayoki kozoyoka nzala abi ozwa lia yo po lobi te nalia kaka te tome kotala makambo malamu ekobangisa gouvernement éclairé biso bino ezali gouvernement ya ba warrior gouvernement ya bayeba akobunda bo meko éclairer biso bo éclairer opinion to yeba parce que lelo biso nyonso na kati ya Congo tokoma toza ya kolamuka toluka to yeba eloko ni tosala Congo ekende liboso bandeko na ngai eza pasi Uganda o azana ba nyongo na biso Uganda o azana ba contentieux na biso abunda na Kisangani aboma bato kaka Uganda wana nda azotindela biso troupe na ye eya po ya te to mekana nokotala makambo wana na yebi ke bokonzi ya mboka na biso azaka na bwanya mwa mingi na yebi ke na parlement na biso ba président ya parlement ya sénat na ba député na biso bazaka pe na mwa bwanya bo mekana nokotala likambo bo mekotana likambo yango l'autre fois na lobaka mais toko chape mire te
toko chamiro omoni bikambo est ezala kaka likambo moko esenga d'abord to purifier na kati so to purifier na kati bato libanda ba okota te et à moi passe to sunga Congo to telema yango na senga na bino ba ndeko na nga boza na est bo telema te po bokoma ba sanguinaire botelema te po bokoma koboma mais botelema bolamuka po bobatela mboka bodenonse ya mabe bodenonse baye ya mabe po baza na kati ya mboka propagandese ekokota eya kosala nini ekozala na charge ya nini gouvernement mpe mbongo eza te toluka nano tobanda kozwa toliaka Thomson tolia mwa soso o balakaki biso ya monene nano tomoni yango te kaka ya kofuta propagandese keba na mikate na pocha ndoki keba na eloko zobima na pocha ndoki keba nango atoza na posa nango keba nango po yebi te po ye azoluka lia yo oyebi te yango vraiment analyse na biso yango wana et puis tokomona lisusu makambo ekoleka mikolo oyo tokama tomoni pouvoir en place et rapprocher église lisusu tomoni tosepeli makasi parce que namonaki papa mbongo abimine sengo moko tu n'as pas d'idée yango to bituna oh est-ce que union sacrée et quoi ici bloc patriotique et bouki yango oh to bituna soki union sacrée bouki bloc wana c'est que bloc wana ezaki ko tambola pona ba intérêt na bango moko. Parce que ceux qui réellement bazaki d'intérêt à peuple. Boni bango ba sepeli, ba bimi, mais pas son rappel ba ibisa peuple. Yango moni na ibisa kabino bande konangai. Et loko zo boma mboka na biso oyo eza ba na politique. Mingi bazo travailler pour na intérêt na bango. Mingi bazo luka ba positionnement na bango. Lobi kuna tomona kishola lobi so balingi te soki bazwa ba école na bango batikela biso ba bâtiment na biso mais lelo tomoni shola lobi asegi pardon habi bolibi église bolibi sabiso ah bon parce que tomoni pe tozongeli kofuta l'école na humanité na secondaire ezongeli kofuta c'est que ba sepeli po bango esengo na bango ezali kaka ndenge bazaki kolinga gratuité te eza motuna na tuni parce que tout le monde papa mbongo a sepeli parce que peut-être toko koloba soit parce que bazui ba intérêt na bango mais intérêt na bango ezaki nini bana bazoko futa parce que mutu ayebi kozwa part na ye est-ce que ça intéresse que ça bazana intérêt ya bolingo mboka yango toyeba malamu ba Kristo toyeba malamu ba Congolais total banani ba atambwisa biso total. Parce que tout le monde qui va marcher, tout le monde pour la bouille. Est-ce que ma marche après les années qui a pour qui c'est la bango bon la bango, tous les années qui pour la Congolais, tout soit améliorer situation bien conditions de vie à enseignant, tout va améliorer conditions il y a enseignement. Tout peut-être les années kaka pour bango va revendiquer ça la pression, na pouvoir repérer ça bango ba droit na ba. Bande konangai totelema Congo mon pays Congo eza ya yo eza ya ngai soki totelemi te tobundi mpo na Congo te mutu musu akobundela Congo aza te oyebi lelo tolobaka baétranger bazosakana baétranger bazosala biso boye bazozongisa biso boye c'est parce que biso moko tofungolela bango nzela c'est parce que biso moko et puis tobitika bato bakosa biso yango omoni nga nasengaka na mokonzi ya mboka ba réformer le système éducatif pour nani de permettre moi na moko au moins temps moi na zo civisme quand na e ko ramener le patriotisme on est comme melaye bolingo mboka à ko défendre mboka ba ko manipuler facilement te lelo ba to ba manipuler mutu moko boso za na besoin réclamer poste gouvernemental abimi abali ko bisabino boya te T'es peuple de Dieu, t'es un peuple congolais, Bolibisa, toi, ba ecclésia, mais t'es un bon côté. Il faut t'ôter les mains. Tombo yana to balinga, basala biso ba bouc émissaire na bango. Basala biso ba tremplin na bango.
to lukabato baza ko défendre intérêt à Congo. Parce que na yebite sikoyo, na yebite est bloc patriotique et Kofi to ezali. Na yebite. Yako makambola na kama sona tuni de konanga pasteur l'a dit. Na tuni est-ce que bloc patriotique ezali lisusu to ekufi. Po ba basala ki bloc patriotique ezali ki force église SCC de la catholique. Sikoyo na kati to mona ki bande konami so ala buka fayolo na bozito te komona lisusu nani FCC pa ko nani FCC pa yaki parti. Sikoyo a catholique a se retirer pour ya se feli. A se feli na nini va pesier to éviter. Yango bakamoyo esalaka ezotala to bitala to kende wapi. Tozo kende wapi. Est-ce que réellement tolingi mboka na biso? Est-ce que réellement toluka intérêt ya Congo? Bande konanga Congo ekozala boyete. So Congo toza ko sombrir kaka. C'est parce que bato ebele o bazo tozo tcha liboso na biso. Bazala te bato baluka intérêt peuple. Pour tout le monde qui a des revendications qui marche qui mais la monnaie va boyote, tu as marché sur terre. Pour l'année, moula, courir aussi. Tant qu'on a marché, vous avez été que moule zalaki. Ah, bah de qu'on a bossosora, ko sambela église, to ko sambela. Mais on est allé de là, moka na yo, et c'est un patriotisme na yo. Et c'est un patriotisme na yo. Et c'est un éveil na yo. Bako sabinote. Bako sabinote. Et ça la passe. Kotala. Makamoto omona oyu. Tozo kende wapi. Mais ngana yebi eloko moko ke Congo eko changer. Ngana yebi ke tozo kende na mbongo ma Congo eko late la basika. Ngai na confiance wana. Na onzamba lo bilanga. Na ligi yopoza na confiance wana. Mais ezo senga concours ya yonanga totelema. Totelema totonga Congo. Totelema toloba non na ba oyo baza ba dongolo biso. Tolongwa kozala ba fanatique ya ba politique. Tolongwa kozala fanatique ya ba politique. Parce que toko ba domona ke bango ba ke ba tirer intérêt na bango bazui et sili basuki. Ba sepeli ha bo bitu na siko a sepeli nini. De ce que ayebaki na yeke chemin oyo gouvernement to mokonza mboka bazwa ke ezali nango malamu. Mais comme ngana se retrouva quitté, yango fona combattre bango, na créer trouble, na créer problème. Alors ba koti pe trouble la kati na bato. Siko bo mituna. Toza wapi. Poto moni kadima azawana. C'est que kadima zaki le choix malamu. Bande konangai, toza na besoin Congo changer. Toza na besoin Congo kende liboso. Mais kozala te na ba système ya koluka ka bentere. Totala Congo o Lumumba lukelaka. Totala Congo kimbango alobelaki. Congo yo malula anyoko makipona yango. Totala Congo oyo ya Monseigneur Kimbondo. Congo ya Dinabal. Congo ya Coutinho Fernando. Totala Congo ya Mobutu. Congo ya Etienne Tshisekedi. Congo ya Kizenga. Congo ya Papa Ileo. Papa Liao. Bande konangai. Soto lingi Congo ekende liboso. Esenga na biso to lamuka. To banda ko landa te. Parce que ba la politique ba linga ba utiliser biso. Bande konanga to sto su expérience te. Élection liboso ya mibale ya misato. To comprendre. To comprendre. Lelo passe ezalaki kaka nini. Passe ezalaki nini. Bato muso alinga gratuité et enseignement te. Et comme il combat ça. Et comme il combat ça. Parce que gratuité et enseignement, wana. Et ça qui est là. Oui, tu as la gratuité dans la primaire. Secondaire, on est sur le moins. Mais l'objet, tu y habité. Tu y habité. Bande konangai. To linga Congo. Nenge tchèque seke de linga ki Congo. Nde kisenga linga ki Congo.
nde Lumumba alingaki Congo, nde Laurent Désiré Kabila alingaki Congo. Tolinga Congo. So tolingi Congo, tokenisa Congo liboso. Tolongola kotala kaka ba biso ya biso. To sosola. Yabona lingaki to meka kolobela ensemble na ba mwa ba actualité oyo zo le kabikolo yo. To bituna au juste to kende wapi. Bokeba na mikato ebimi na pocha nganga, bien na pocha ndoki. Mutola si alié au déjà bato. Amisi sou mikata chelio. Olobi ono parce que na zana nzala na yakeba. Est-ce que question na mtema mala? Nkola pambola bino na pamboli ba inyoso bazali na poto ba baza pa système biso na pamboli ba baza awa na Congo. Bo s'abonner massivement na kata chaîne na biso. Mission EK TV, ba numéro na biso ezali wana. Bo benga to partage, on a sujet moko, to na likambo moko, comme la biso, on a image moko, tinde la biso. Toko publier yango, toko lobela. Et ko sunga biso, problème na biso zakaka, to zala pembeni na bino, to lobela Congo, Congo kende liboso, to lobela. Na kati na chaîne oyo, ezali na ba mateya, ezali na ba théâtre, ezali na ba biloko ebele oyo ko permettre yo ozala nakati na mboka na yo. Tika kolo apambola bino ezalaki wa bino le prophète Eka, que Dieu vous bénisse. Abonnez-vous sur notre chaîne, cliquez sur la cloche de notification pour ne rien rater de nos publications.